Voilà, salut, bonjour, bonjour, bonsoir, ma grande famille de B52, la mignonne officielle, voilà, moi votre humble servante, maman B52, je nous dis toujours que vous servir, en tout cas, c'est mon devoir à moi, voilà pourquoi, quand il y a à parler, quand il y a à dire, en tout cas, je ne manque pas, hein, souci nanga, ils aura toujours... koyaka ko informer bino na nyonso tout elekanaka na monde entier. Voilà la grande famille. Si vous êtes nouveau ou nouvelle, n'hésitez pas, abonnez-vous massivement. Aimez, commentez, partagez le lien, ça nous fera énormément du plaisir. La famille, aujourd'hui nous sommes là, ok, nous sommes là. Nous allons essayer un peu de parler sur cette affaire, sur ce film. Je nous avais promis que je veux venir 8e épisode de Salike, na ya penza tout mais quand même kosola. Non, moi mon qui est 8e épisode du film Nabiso, le deux sœurs rivales. En tout cas, Badinachou, Bambote Nabino, gros bisous, Pécha Lover, partout où Eska Bozali, Bana famille Bota. En tout cas, Nzamba Mona Bino, Musala Kitoko. En tout cas, deux sœurs rivales, Ezokene. Tokos, wana ya olobelezate kende penda kitoko ka neto lingara to sala ngobongo to maximiser lisusu to maximiser lisusu to maximiser ba view, to maximiser ba j'aime et puis ba commentaire parce que Belinda Kandi ala la raté pour na biso. Elle est toujours là pour faire son travail. Ata senne mo sala mo mukie. Na sepela mingi parce que ça quoi Bible ningo loba musala nzambe ko kato sala mo ebele ya munene musala mo biente. Belinda azam tu moko oyo aosa musala na e bomona avec amour hein? Avec amour, avec passion. Vous allez voir que elle a vraiment ce souci là de rééduquer la famille. Sobotali film oyo moi na livré les binos secrets moko au début de ce film quand je lis le titre qui est nos deux sœurs rivales. Quand je vis Kenny balingani na Vini et que Vini était le fiancé à Linda, je me dit peut-être que bayemanite bazane bayaya baza famille. Donc deux sœurs rivales eza ki bombanda ya Kenny na Linda. Mais au fur et à mesure total là, je vois que c'était pas ça son idée en fait. Est-ce que vous comprendre que Bellevue qu'on dit la patronne a vraiment non ndeka toloba que kwanga totike lango bateke l'écriture totike lango Bellevue to douta nangote to douta nangote malgré to tia na biso batembe to eto cheki tetitese mais na ndenga kuzu penza so to vandi to ba te. L'écriture, c'est Belinda Kandi, la patronne. La famille, Bellevue, mais même sur un niveau, mon co, je me suis dit, non, mais c'est pas possible. C'est pas possible. Film, oh, yo, la famille, nazoko request, nde banglophone balobaka. Nalinga leza nazo senga, na yo ndeko kokuta na libaku ya kolanda film, oh, bozo mona na cheka mo extrême comme kepe menu wana. Muto nanu otali film oyote na Bellevue télévision kende na lombango le 12 hier totalaki 8e épisode na biso. C'est à partir ya 8e épisode onde na yo comprendre na bi donc c'était pas l'idée que j'avais au début ezaki idée te oyo Bellevue aye ko présenter le biso na film oyo. En fait la grande famille soto bito banda film on est bandeli. Mais quand comprendre le moko ni selon moi hein, mutu na mutu ana compréhension na la grande famille na ebisa biso toujours tozana pona ko se soutenir ndenge balobaga que musapi moko esukola elongité mutu na mutu tanga otala film oyo azana point of view na ye azana lo lenge na ye azomone la film azana lo lenge na ye azo comprendre film eza ndenge moko tango totangi Biblia na Éphésiens, Bible lobby, enfants obéissez à vos parents, maris aimez vos femmes et femmes soyez soumises à vos maris.
na Bible ndenge bakomi wana totangi biso nyonso mais mutu na mutu aza na façon na ye ya ko comprendre nini oyo femme soyez soumise na mobali na yo elobi mususu oyo lobi la soumission pour moi eza soki mobali nanga lobi nanga likambo fona tosa mususu oyo lobi soumission pour nanga eza que je dois faire tout ce qui peut plaire à mon mari mususu oyo lobi soumission pour nanga eza que nazalaka toujours soumission ya mobali nanga na soutenaka ye parce que sunaka mon soumission tozo ko épingler de nini toza na sou toza na mission donc mutu na mutu azana ndenge ne on a filmé oyo deux sœurs rivales ngana ba no mono on ande mususu mais or que ezaki na level mususu so na comprendre bien filmé na comme na soukate mais balimba te abiso nini la famille regardons le comportement de Davina apoilisation total comportement ya Davina. Et là, moko etindinga lisuna réfléchir makasi eza nini. Vous savez, étant que parents, tous aba parents, tous aba boti. Nandaku, tant ozo vivre na bana, na foyer, na famille, tu dois ou nous devons savoir na mitie na kati parce que nga moko naza parents et interpeller nga makasi. Et puis rappeler nga lo moko oyo na bina nzambe azoka lokumu. Film ono yebisa biso oyo deux sœurs rivales. Ngana manomo na kibombanda moboya ba owela mobali tout et tout. Mais na yo comprendre que soto tolandi na suka ya 8e épisode Linda l'air azoko expliquer Gesho Spoon pourquoi Davina azako se comporter bon c'est une fille qui a collé na famille oyo ba na mbongo de 1 de 2 sa maman l'aimait beaucoup. Pendant que longo la souci, il y a moi ou là je comprends. Na film oyo Milo azana tort, aza peine raison. Tome kako développer la famille, tome kako comprendre. Pourquoi na lobi azana raison, ya ko pesa Davina bolingo o ya pesa ki Davina o ezake atikala ko gangela ete, atikala ko lobanete que non, faut pas faire ça o eza mabe, moi na ta sali mabe mais tellement zana bolingo na ye azolinga ko hurt ete, azolinga ko sala moi na mabe te pona souci. Ya mwana oyo abungisa et sali ki lelo oyo Davina, elle est tokokoloba aza pièce moko oeza irrécupérable. Balo bongo, nzambe français. A commis pièce moko oezali irrécupérable. Pourquoi? Parce que elle ne respecte personne. Malgré le poto azo lobelobi nango ata muchope a mystique. Muchope a mystique la grande famille. Malgré le français qu'elle a, malgré sa réflexion, mais elle ne respecte personne. À un point of view, il y a yemoko. Donc, il y a aza oya lobby, c'est-à-dire, ils a la catégorique, oya lobby yangwane au salam. So, dans lobby, maman Milo a sali mabe, côté, aza na 2 points, côté moussa sali mabe, côté moussa sali malam, pourquoi? Parce que, abande ko la kisamo na bolingo. Ce qui est, demandé, na parents nyonso na moboti nyonso tout, il faut la kisa alinga mwana na ye. Eza mabete. Mais, baby mezanin. So na bakisi melikolo, c'est-à-dire na changer li lobo na lobeli boso. Biblia na biso na linga ko pesa mingi exemple biblique. Pourquoi? Parce que wana ezara fondé de exemple biblique, Bible lobi na biso papa, parent kolongo la fimbu likolo ya mwana te, no kite mwana osa nini, a obeba. Preuve net au mona ki tangu batu bat derutaki, na temple ya Jésus, na temple ya ndako ya Nzambe, ba komisaki yango wenze. Jésus avait pris le fouet, ayaki ko beta batu na kati ya église. Pourquoi? Parce que, boto si ezala kite. Milo kote wana affaire. A baby si kote wana, tala lelo oyo comportement ya mwana ndenge komi. Elle ne respecte personne, malgré elle ne faisait pas ça pour baby sa mwana na e. Biso ba parents de fois, bolingo envers bana na biso et aveugle la biso komona ke eloko to sala lelo lobby ba retomber nango e ozala ndenge nini. Ba retomber nango e kozala ndenge nini. Ba e kote ya biso lisusu nini ke mama ni na muninga na e mama Marie-Hélène.
Malgré l'amour ya ki camaraderie o bazala nango bazalaka nango lokola nga ndenge nazalaka na bolingo lokola ki camaraderie na biso ya bomwana nga na Lydia Mboso. Malgré bolingo wana tokoki te koya kosunga nzambe. Nzambe ba edaka ete. Yo monike mninga na nga bali azobota te yo oza femme sage, oza infirmière, oza docteur, ozu oyibi mwana ya mutu pour que opesa muninga na o azo esengo. Mais nzambe azalaki na ba calcul na ye, nzambe azalaki na ba plan na ye. C'est de même ezo pousser nga lelo na ya koyebisa yo ndeko na nga oyo zolanda nga. Tozala na vie après le panier sur qui encore. Mutu na mutu azana ndenge na ye. Chaque chose a son temps. Mutu na mutu nzambe ayebi ke lelo oyo na 2020. Ezalaki na ndeko moko oyo azalaki au top ya makambo nyonso. Na 2021 abimisi mutu mususu 22, 23, 24. Toi zalaka wana. Yo ndeko nanga ozolanda nga ozotaloba ye penato bandana ye. Tala nenga komi ngala kaka boye egotinda yo na envie egotinda yo na détruiment ya vie na yo egotinda yo okende kosala makambo mususu o peut-être il ne fallait pas faire et puis quand tu les fais au baby si vie na yo vous savez avec le diable c'est quoi Nzambe aza na ba plan merveilleux pour nabiso. Avec le diable, ils a juste qu'au précipité. Mon pasteur m'a dit ça. Il m'a dit, maman B52, Nzambe a un plan merveilleux pour toi. Tu peux dire aujourd'hui que, Nzambe, nazo salabo et penezo marchete, nazo song sabo ezo simbate. Tikana ke panganga. Nganga tanga ke, azika on Nzamba linga apeso 5 ans après, aye lui angwa ramene le ango liboso. Tanga ramene ango liboso ana po asa na profit moko après 5 ans oko masiko yo abu ale makamna yo sa nini e baby. Donc na loba nini place wana to sunga ka Nzambe te. To zalaka na se ya makolo ya Nzambe parce que yende azamokeli na biso. So Bible loba na biso ke il connaît même le nombre de chevelures. Basuki na biso. Nzambe wana yebi yango combien nzala mituna biso. À combien plus forte raison Nzambe wana o asala yo aloba que y aura point de stérile dans ma maison. O aloba que tu seras la tête non la queue. Atika yoka na position o zanango. C'est juste parce que c'est pas encore ton temps. Ah, belle vue na film de ce rival ko. Et ça est poussé à réfléchir belé, je me dis, n'abi ça abiso loko chaque fois. Tant on t'a filmé, ko lukato tala ngo karande mucho pa ose ki sabo. Nani ndeko na biso dekor ko abenga ke mal à l'aise pour azana makam na epe na nenge na ye, wana pena photo to boya ngote photo ndima. Ba artiste na biso baza vraiment spécial. Kota la ka totali oseki tout et tout bien osili ki ponga pe la façon d'avina azo pesa nga kanda bozwela ngo idete façon d'avina pesa nga na bozwela ngo idete donc mettons ota la film ota la teka otali kanda na luko comprendre qu'est-ce qui est derrière elle. Qu'est-ce qu'il faut faire au Luka solution mon koboy. Et ça bande ko belé bana comportement d'avina et belé la famille je vous jure. Et belé pourquoi parce que bazala dorloté de le bas âge. Bakoka ko éducation tant ba pesa la maman bango éducation na moni ndeko afingi alobi ozana éducation ya base te non. Tokso totali to mona na kati ya famille ya mama Annie. Abokoli Linda, abokoli Eternela, abokoli nande comme sous comme Kiminga. Au moins que comportement Linda c'est différent de ses deux sœurs. Et l'ingolo bate que après ça qui Linda éducation moko extra misusu wana non. Moi zakana ndenge na. Mais étant que parents, nous devons savoir comment guider nos enfants pour que lobby et la biso shameless fullté. N'aimez soto comprendre. Na film on a vendu na on réfléchit na bi est-ce que belle vue baida boye faut ka ezaka Nzambe nda pesa baida boye pour ya boye ndeni ba combattre moi sauter ya boye ndeni ba ofinga ete bota non siko poison o ayo sala asangisi Davina na tonton Loulou.
Non. Asengisi Davina na tonton Loulou batomi tout et péta. Parce que non ta couple na tonton Loulou aye pe na ba gena e. Parce que tout ce qu'il est en train de dire là, le kuta, mon anaka na 8e épisode là à côté, donc on est dans le kuta mon nene, le kuta mon nene. Davina pour elle, alors quand ça n'est si, azu mo bali penza tout et tout. Ok. To mon ensuite na ngotoza kaka boya opesa nga raison que maman be senganda lobaki yango. To yo opesa nga raison. La famille d'un film oyo eza film moko en tout cas tant que toloba que la belle vie télévision eza ba film na biso eza éducatif donc toko sa ate bino moso bo mona bino moso bo tala bo mona ke te ma be sengande soka oloba pona ba film aza na raison pour ngai nde na zabo nga moko ndeko na bino na apprendre ebele étant que parents nanu étant que parents na apprendre ebele na kati ba film tozana bana na bandaku to ndenge tozo bokolela bana nous devons savoir faire la part des choses nous devons faire l'égalité à nos enfants pour que créer pe loro moro boete na mitu ya bana ozana bana 6 temps ozo sombela o bombo yeba ke fo sombela pe le 5 autres ozana bana mi balé temps o ya sali mabe obeti ceux qui o msusu asali mabe obeti to lobi kaka et créer ke loro moko na mitu ya bana biso oyo biso ba parents toye baraté et créaka ozali haine. Moi je vois que Davina elle se sent insécure ndenge ba anglophone ba lo barant ko bolim zami ko no yo ko l'anglais mo ba mo anglais ba ndo kota moi ma anglais ba ndo kota Davina a besoin héritage na ye moko mon ndeko na ye à moi cité vous comprenez au moins mais esenga ka mutu moko lo sambo et puis mutu moko a guidé na droit chemin ce qui peut-être azwa ki mobali oyo aza serait ou azo comprendre vie peut-être mobali wana ndalinga ka ramener na truth mobali wana linga ka ramener na vérité elle allait peut-être comprendre et puis changer mais l'air à quel isusu ko kutana na mobali lokola tonton Loulou na déjà nenga sa l'introduction na et mon a déjà que souka ya Davina et ozala vraiment kitote tout monde nenga manqué avocat tout monde nenga manqué ba azo manqué ba famille maman na donc du coup tous à la scotcher tous à la cimenter nakatia Belinda Bellevue télévision film na biso deux sœurs rivales ezole kanawana en tout cas félicitations à tous nos artistes oyo bozo jouer la kati en tout cas mutuna mutwaza vraiment quoi incarner rôle na comme il se doit bravo maman étoile bravo maman Milo akota ki penza zo plonger pena na kati benonyo so artiste na biso na kati ya deux sœurs rivales en tout cas bozo samsa na bino kitoko to monaki ndenge nini vini na kozanga patience et puis na kozanga koyeba ko comprendre na relation nyonso tout moi je l'ai toujours dit sur tout le plan sur tout genre tout genre bon selanga il y a relation il faut toujours que ça na compréhension et puis koyeba ko tike la muninga temps ce qui ici il y a un problème bozu moi temps il y a li solo yes voilà pour na vini et ça le makike azaki penza patienté envers sa femme sa fiancée et akosala ke akekutana na mwasi oyo aza mutu bateta to ebite soki ndenge Linda lelo ayeli biso Gesho Spoon soki na vini et c'est silaki topé nanu et silaki te donc to moni maman Marie-Hélène pe donc mutu nyonso tu na vini ndenge zala kaka mabeto salaka et futama kaka anasi ba miche bele ba yembango tout se paye ici bas yondeko ozoluka onuire muninga yebango ke li futi na yo ezaka anasi malgré que les derniers jours toza la juger biso nyonso mais
okofuta nanu lisumu na wana ozosala to masumu na oyo ozosala wana ki mutema mabe oyo oza na ngwa envers baninga ki hypocrisie oyo oza na ngwa envers baninga ofuta ngo ka anase. Donc voilà la grande famille de B52, la mignonne officielle. C'était bel et bien moi, votre humble servante, maman B52. En tout cas, bah, gros bisous. Naba na famille Libota Mobima, famille Libota WhatsApp, famille Libota pour amour. Je vois Nicole Mouilou, je vois Maureen Mayombolo, je vois maman Clémentine Sidiki, je vois Marina, ma petite sœur Sylvie de la Canadienne. Je vois Jemima Mavungu. En tout cas, bozala wana toujours Nadia, bozala bozanga raté. En tout cas, vous ne manquez pas. En tout cas, dans ma vidéo presque surtout tout le monde a toujours petit cara signature na bino wana. Ils a plaisir ya makasi comme na rabino famille oyo belle vie a pesa biso. Bino pena boza ba famille oyo à travers Belinda Kandi nde na yebi Jemima Mavungu. À travers Belinda Kandi, nde na yebi Maureen Mayombolo, nde na yebi Nicole Mouila. Donc voilà, nde na yebi maman Clémence Sidiki, maman Clé, nde na yebi ba maman Winner, na yebi donc ba maman Dorcas. Donc boza tellement ebele o boza la wana pour soutenir œuvre Nzambe a mon abino a pambola bino en tout cas. Et puis, pour finir, je dis un grand merci à celui qu'on appelle le général Akafulek. Hein, Balbi Akafulek. Donc, na Paris, wana, olingolia, biloko kitoko. Biloko qualité, biloko poissa. En tout cas, na oche la bonne adresse, bo le kawana, bo le kana, bo lia biloko bio. Ya propre. Bo ke, ma best chef. Ma meilleur cuisinier à monde des amis bad. Donc voilà, Akafule qui est là pour vous. Merci beaucoup. Suivant. Tokutani Nambalasima. Tolanda moi extrait au SCP nga makasi. Nabito channel moi extrait au P. Bisous. Bobate la biso maman, bobate la koko na bino. Linda, Davina. Ekozalaka elengi ata mukiete lelo soki obali to Davina bali ni mama na yo ni tata na yo ni na koko na bino et ça ata plaisir obali botali boye ba parents Linda batema batemi te me koko na bino atelemi ozolela meya esengo mama na bino ananga anaziza bato koko na bino aboti obabimi mutsopo moko mazape na ba cousin na ba cousine. Soba bombe la bino nga no yebisa bino famille na minitio ba misuba na gauche ba misuba na droite ba biso to na gauche za bato to défendre bino ya olobake botika ola tsaba na charge ya nzamba permettre ya kende mais pona batu mususu ya kufi likolo na bino mibale ngana lingi ebeta mabongo na famille te po balati sabino lokola mo poussière mo botambola lokola na mo botutu mo na vike bano pona bango nde mama na bango akota mabele. Alors, manière à bien, il y a des loko ngai, na olinga bozala nango, to bobungisa image wana ke maman na bino kufa pona bino, ezaka kotambola na kimia. Bayoka, Linda oazalaki ennemi ya Davina, bakoma ba pire, ba balusa maloba. Baloba parfois liwa, ezaki peka bien po ebenda koyoka na ya mapasa wana. Bozalo kwa ngana ya zizate. Oya bimi après ba année mususu aye. Bovanda ke sikamo na kati ya libumbino mbali. Sope mapasa basolo la. To ebite makambo bolobana. Na lobi lokwa mwana mukeme lokwa noko. Oazala matoi ayoki. Opazala na motema abombi. Okay. Na opesa non. Na opesa mutu parole te. Eza réunion te. Na ye na lobi lokwa moboti. Davina so bando zwanga lokwa mwana mukie. Zwanga lokwa mama na yo. Non, je te respecte. Oui. Là, vraiment, je te respecte. Oui. Je veux juste te dire, au fait, t'informer que tout ce que tu as dit là, tu l'as dit en vain. Parce que rien ne va changer. Peut-être que tu vas rentrer, ramener, donner une autre impression, te dire que, ok, j'ai accompli une mission, j'essaie de les remettre ensemble. Yebisa batu nyonso. Peu importe, beaucoup de sa famille, bobengisi batu ya village. Moi, je reste catégorique. À l'avant ma mère et l'après, rien n'a changé. Rien n'a changé. Je vois pas pourquoi. Et là, on y est qu'au faire changer. Davina. Avis, non. Davina.
Je reste sur ma décision, je la connais Nazan pas. nani pas non. Peu importe qui tu es. Na tuni na nani pas non. Décision wana eleki kozala Na nani tuni pas nanga. yo. C'est Nga na ma- il nani s'agit pas de na ma yo. vie au fait. Faudrait beau respecter peu Parce que vu que yo continue bimisa maman nous m'a mis sur tati na place azana na kunda. Comment koza motema makasi boy. Okosa assembla te ovanda kimia te. Nde ya vandi kimia. Ni ne bisanga ke andimi. Mais par respect avandi ata kimia ni nango na yo. Elle est qui elle? Ni nango na yo mwana kasi nanga eza nini? Non ça nanga ngote déjà. Ah, so sala te vanda. Ya no lo balanga na yo. Il y a pas de souci. Ah, ba futi ngambongo. Ah, bon zo yabino ki Boniko. ça la ngote. ya continue ozala moi malamu. Toyaka mutu moi dala non continue au bois que le coin jeton te. Eza ni nango na yo. Atala miniti muki okola sabatu motema no malamu teka bando la sabatu motema no mabi. Ya ziza boko ya apona yo. On y a santaki ke souke la biso boy. Ni nango. Na kozonga te na beti pe lisolo ke koko na bino yoka te Davina Touro akitaki basoli na noko na. Okosa assembla te. Na komo bondelo sa assembla. Wa wana ndoki to ni nango. Je fais pas semblant. Oh Jésus. Impossible. Jésus. Yaya. Devient la salle Ah. Yaya. Comme ça, je ne comprends pas. Sans à moi malamu ou accepter des décisions dans la boïté maman. Nous on a ta motivation et héritage. Est-ce que tu crois crois? À cause de ça. C'est à cause de quoi? Non mais j'ai envie de te connaître. Tu es ma soeur. Je sais pas ce que tu comprends bon, pas. Bref, moi pourquoi j'ai tu pas me envie. détestes comme ça? Je Souci no ezali. Nana souci est-ce que beaucoup Na yo koma siko noko na nganga koma yo. Pondie elo ekitsa biso yo kanisa biso ya ngwana. Souci no ezali. Jusqu'au souci no ezali. Mutu babo mamutu mona famille ba peso kwa offrande. Souci no ezali. Ezali nini? Ezali ozongo oyebisa bango ki na kokite. Nini yo raisonner na esika na ngai? Mais oui, omi tungisa mokase. Ozanga ile ya mabe, tala place ozo mema. Ozonga oyebisa bango. Na ozaka na poso police nga na makasi. Maman na biso encore plus forte qu'avant, plus forte que jamais au fait. 8 ans lekela koko nao. Ah non, asuka na mama ya bino te abomisa pe koko na bino nde na sentir. Abomisa e. Ngake. Bimisa nga pardon. Davina. Oh. Nasa mama kuna te. Oh. Ah, mon mabe. Ah, za moi mabe yaya. Ah. Yaya, zani mozala. Waza mwana te. C'est pas normal. Wana courage yo lobananga bongo. Oza na courage yo lobananga bongo. Laisse-le. Wana courage yo lobananga bongo. Mémorier, maman na. Nini? Mémorier. Muchopi. Muchopi. Qui t'a demandé de t'asseoir? Vraiment, il y a eu trop de légèreté ici. Hein? Donc là, tu étais en train de me raconter des histoires. Là où tu as découvert, fait une chambre, maman, quand tu as photo, l'air à la jeunesse, l'air à la lycée, à Katisouki. Aujourd'hui, maman, elle était chic, belle. Tant mieux. Qu'est-ce que tu t'es dit de toi-même avant que je ne puisse parler? Tu te dis quoi au fait? À propos de la mort? Non, pas à propos de la mort, à propos de après. Quelle serait ta vie après la mort de ma mère? Après. Oh, la mignonne. Botika la nasa la mignonne bongolia no zero. Lo bezalaki na 10 senando yo bongolia na 1. Yango zopesa posa kozongisa nga bebe na mbuma. Basala ba chaussée kaka pona ba voiture.